bandeko na ngai nauti kokoma na Uvira na komi kutu na Ngolu na grâce ya Nzambe nauti kalemi lelo tolongwa kilobi tokomi lelo tala mai denge to pasoli mai Tanganyika tokomi na yango do Tanganyika tomboki na niveau moko kosaka na kutu te ya tozomi tu na siko toyebi te mboko tozoki ndi wapi kote mususu na kimi volka kuna na kimi kote ya Uvira mevota la siko mai ndenge Tanganyika pe tomboki kote na niveau kosaka na kutu tala bikamo vraiment tala Tanganyika ndenge azo sala hein ote na komi lelo na komi kana hotel place na komi la katala hotel o vraiment pande ko na ngai hein president Gilles Makofo l'intellectuel Max Bayuba directeur TV Colonne 2 tala hotel a boye ko kue ya kaka likolo ya mai vraiment Tanganyika donc Tanganyika tiki rage na ebisi bino perite ya kotaka na moto tala ndenge Tanganyika tomboki tala mai bozomo awa nazo pola kutu ndenge nazo filmer boye nazo pola Tanganyika tomboki na niveau moko kotaka na kutu ki batu bazo kocha donc mai ko titi kote kuna na mai ko ti to ebite tozo kende wapi na mokili onza mama sese ya bona bo icon Alino Mukeba tala hotel ya boye hotel kitoko 4 étoiles metala mai ndenge zokota este ex este Kivu donc côté à este ezokufa este ezokufa de Goma volcan kotoyo Tanganyika makambu donc Bukavu pas problème donc to éviter tala hotel tala mai tala mai ndenge akoti na hotel bande kona ngai hotel kitoko boye Tanganyika tindiki mai kote nyoso oh la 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 ezamawa yamawa vraiment ezamawa yamawa to sunga penza po sambela penza este po este ezo bunga kutama be este ezo bunga tala hotel onga na komela na uti lelo na kalemi lelo nga na uti na kalemi le tala ndenge mai sokota tala mai ndenge sokota tala bandeko na ngai hotel kitoko boye bungi tala mai ndenge zokota Tanganyika tomboki na niveau moko kosaka na kutu te vraiment tala ndenge mai zokota tala mai ndenge zokota eza mawa oh la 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 hotel ya boye kitoko boye zokufa boye bon nasali bino ka mwa reportage moke bomo na kaka ndenge este zokufa este zobunga en tout cas, ceux qui interviennent sur les Japonais, tout pour les Japonais, ne va pas maîtriser biloko. Ils ont mawa. T'as là hôtel qui toque au bout vraiment, dengue ils ont couffa. Mais ils tournent les côtés les biseaux. Tiens, la carte à réception. T'as outi kalemi les lobbies sont au comi kutu na kalemi. T'as outi kalemi na ba mbonge. Oh, t'as comi awa na grâce à Nzambe. Bato linga ke baluka penza ko baluka. Goma kuna volcan batu bakimi kotoyo Tanganyika pe tomboki do tozo comprendre te nini na kati RDC vraiment tozo yeba te bandeko na ngai bo sambe la pesa pona este po este vraiment en tout cas tala mai ndenge zokota tala mai atabino moko tala mai awana zo pola na kopola nga moko mwaite eza pasi bon, a tout délicat à TV Colonne de Bilili à Solo, au monde en dengue, Nazar, on a Katia Uvira, on a Katia Uvira, on a Katia Uvira, on a Choua Ezate, Goma Peva Kangi, Kuna Moena Zonga, Ezate, aéroport, Ezaka ya Goma, Goma Bakangi. Donc, Nana Yebite, Bosambe la Kakaponanga, tout le monde en a l'issus. Merci beaucoup vraiment, c'est papa et yo toujours. Tosambe la Pona Batuya Est, Batuya Est, Bazana, sérieux problème vraiment. Merci beaucoup.